Ba tata ba mama ba ndeko topesi bato nyonso mbote bakolanda live ya lelo. Ngai kombo na nga Clarissa Kwala Banata. Na live ya lelo topesi ba mbote kuna na Luango na Dioso na Kongo Mfwa Kongo Mavula Ngele na Luanda na Angola na RDC. Lelo tolobela nani? Robert Poiti. Robert Poiti ya Sud Congo oyo asali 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 manipulation na kati ya na kati ya ba diaspora, asali manipulation makasi. Robert Poiti, Robert Poiti Pambu, Pambu Robert Poiti, vrai manipulateur monene Robert Poiti wana azoyaka na ba discours oyo ya ba Sud Congo. E Sud Congo yango te, lelo Sud Congo yango esalami te. Me soki bino bokoki kososola kuna aza nani, aza movili. Robert Poiti, yo ozali movili, oya kosala bato ba manipulation. Ndenge yo ozali movili wana, ndenge yo akolobaka non, bato ya le nord, bato ya le nord, loba na nini na biso, mboka nini ya le nord oyo oso okoma mpo na bato bamona manipulation na yo? Mboka le nord nini yo oso okoma na Congo Brazzaville? Kuna okenda na Congo Brazzaville, ozonga, okenda na Congo Brazzaville, ozonga, oya kosala bato ba manipulation mabe oyo bino bomona, bomonaka mabe ya bato le nord. Bongo bino na sud, na Pointe Noire kuna, la mer ezali wana nyakala. Mpo na nini bozosala tourisme te? Mpo na nini botie kuna bahotel, bahotel, bato bayaka tourisme eyaka na la plage kuna te? Yo Robert Poiti, yo moto osalaka manipulation. Première dame azali nani? Sassou Nguesso, mwasi ya Sassou Nguesso azali nani? Kombo na ye Antoinette Chibota Luemba. Luemba Chibota Antoinette wana kombo na ye, azali movili. E nani amema badeshe kuna na kati ya Pointe Noire? Ezali Antoinette Chibota Luemba. Mpo nini olobelaka yango te? Mpo na nini yo olobelaka badeshe oyo boye, Antoinette Chibota Luemba amema na kati ya Congo, oyo ezopesa bato baconcert, ba ezopesa bato baconcert ya mabele, ezopesa bato baconcert ya prostate? Mpo nini oloba yango te? Nani abebisi Congo wana? Nani ayaka kosalaka baanniversaire awa boye na Saint Tropez oyo eningisaka mokili mobimba? Ezali Antoinette Chibota Luemba. Banani bazali na association, fondation babengi Luemba Makwela Germaine? Eza ba Luemba. Mpo nini olobelaka yango te? Bapesa badon, bapesa bato, bapesa badon, badon ya makila mpo na association wana ekende kotekisa yango. Bazozwa yo fele me bazokotisa mbongo na yango. Mpo nini ozolobela yango te, yo Robert Poiti Pambu? Omoni epa osuki, yo Tati Wata, yo moto ozomanipule diaspora na sisio na yo ya lokuta. Wapi sisio yango ozosala? Yo ozali vrai Tati Wata, yo Robert Poiti, un grand manipulateur, un frustré. Bato ya lokuta na kati ya diaspora. Robert Pambu Poiti, Poiti Robert Pambu, manipulateur, manipulateur mosusu, Isidore Ayatonga, manipulateur mosusu ye wana, manipulateur soulard. Isidore Ayatonga, grand manipulateur. Et grand manipulateur mosusu nani? Robert Bernard, lokola Robert Poiti Pambu, Bernard Robert, bakoma na bango toujours ba Robert, ba Bernard, bato ya lokuta. Onga naza na mindoki mpo na kokende olongola Sasu. Wa mindoki yango, yo Robert, yo Robert Poiti, Robert Poiti. Wapi Sud Congo na yo ozosala? Wapi scission yango ozosala? Yo Bernard Renard, wa mindoki. Bato ya lokuta, bato baya komanipuler basi na kati ya bainternet. Bomoni epai bosuki sikoyo. Bomoni ndenge nini sikoyo bozali dévoilé, bozali wana, bozali sikoyo dévoilé, boyebi su ndenge nini ya kosala te. Parce que boko manipuler bato na kati ya internet. Isidore Aya Tonga, grand manipulateur, intellectuel ya mabonza. Bernard Renard, grand aveugle. Alors soki toleki sikoyo mosusu nani? Roland Levy Nitu. Celui qui nie tout. Oyo akokenda koluka passeport, basalele passeport kuna na faire le bistrol. Azalaka kuna na le bistrol kuna. Pana Antoinette Chibota Luemba oyo aya kopesa bango ba bangiri asala ye passeport. Robert Poiti ndenge bozali wana bozali kosuka. Na politique na yo ya Sud Congo ya lokuta wana oyo oyo otikala kosala te, ozosala kaka bato manipulation, okende ozonga, okende na Congo ozonga, okende na Congo ozonga, okende na Congo ozonga, okosala bato manipulation. Yo antenne ya bavili, yo Robert Pambu Poiti, yo antenne ya bavili. Tati Wata, sikoyo obimi na polele, obimi na mpwasa na, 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 na Sud Congo na yo ya lokuta. Yo Tati Wata, yo Robert Poiti Pambu, nani otikala kotia makolo na nani na, na kati ya le nord ya Congo te. Ozalaka na kati ya manipulation Tati Wata, antenne ya bavili. Tozoloba na bato ya Dioso na bato ya Luango, antenne na bino bavili oyo babengi Robert Poiti Pambu abimi na polele, abimi na mpwasa. Bokobatama na nsima ya nkombo ya Sassou Nguesso, bokasaka tokomona bino te. Antoinette Sassou, Antoinette Chibota alias Antoinette Sassou, Antoinette Luemba alias Antoinette Sassou. Bokobatama na nsima ya nkombo ya Sassou mpona bamona bino te. Esika bobimi na polele, bobimi na mpwasa. Ebino moto kokanga mboka, ebino moto kokanga Pointe Noire kuna na ba rond-point nyonso, rond-point de la République wana bino botia bakisi kuna. E tomonaka ndenge nini Antoinette Chibota Luemba aya kosalaka ba, asalaka campagne. E mwana bino moko komona Serge Luemba abimisi bino na polele na mpwasa. Oyo bolembi na Congo assistance na bino ko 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 kosomba ye ordonnance. E yo Robert Poiti Pambu, moto alokuta, antenne bavili, antenne bikoko, antenne bambumba, antenne kisa bikoko, antenne bakisa bambumba. Yo Tati Wata obimi na polele, obimi na mpwasa. Bato baliaka bato kuna na kati ya na kati ya Pointe Noire. Bino boza bato, bino bino toliaka bato na kati ya Pointe Noire kuna. Bino tosusaka makila bato na kati ya Pointe Noire kuna. Yo Robert Poiti Pambu, moto alokuta, manipulateur. Ozali un vrai manipulateur. Wapi, wapi Sud Congo na yo? Wapi Sud Congo? Yo yebi, yo yebi te Antoinette Chibota Luemba aza movili. Yo yebi, yo yebi yango te. Ye moto akanga Congo kuna, akanga ba Pointe Noire kuna na yo. Na yo Tati Wata, antenne ba vili, antenne bikoko, antenne ba mbumba. Video ya lelo tokosala yango kaka mpona Robert Poiti Pambu, moto alokuta oyo amanipule, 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 amanipule bato ya diaspora, amanipule bato ya diaspora. Olinga okanisaki bato balinga komona te ndenge nini yo osaka politike na yo na Antoinette Chibota Luemba. Yo kasi bato bamona te makambo oyo osalaka. Yo Robert Poiti Pambu, antenne ya bavili, bosuki. Bomoni sikoyo antenne ya bavili abimi na polele, abimi na mpwasa. Kombo na ye Robert Poiti Pambu. Antenne banzimba Isidora ya Tonga Soulard. Robert Poiti antenne bikoko, antenne bambumba. Isidore aya tonga antenne ya banzimba. E Bernard Renard antenne ya ba ya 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 ya, ya bandoki ya muyonzi ya la bwenza. Bandoki. Edimi Nkayi moto ya moyibi. Oyo ayiba ba ba ba, ba photo ya Clarisse Kwala. Lokola ba Olga misutu misutu. Botala nani nga basi oyo boye baye na kati ya internet, bakasi ya internet eza ba Lwemba. O nga kombo na nga André Rodriguez Lwemba. O nga kombo na nga Tete de Bicos. Eza lisusu André Rodriguez Lwemba te, ekomi Tete de Bicos. Bato bakanga mboka. Bino bozali bato bokanga mboka. O ba Isabelle Nkunku. O Julu tata na ye ezali André Matsua. Bamosusu babimi o tata ya Julu ezalaki Bindi. Kaka lokuta na lokuta, ba manipulateur. Nga sikoyo bosuki. Lelo ezalaki kaka mpo na Robert Poiti Pambu oyo azali manipulateur, oyo azali Tati Wata, oyo bakanga kuna na, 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 na kati ya Pointe Noire. Makambo ya Pointe Noire esimbaka te. Yo ozali antenne ya ba, ya ba, ya bandoki ya bavili kuna. Yo Robert Poiti, okasi bato bayebi yango te. Bole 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 na nsima Sassou Nguesso, après bobimi bovandi bozobatama na nsima Sassou Nguesso mpo na bamona bino te. Sikoyo bobimi na polele, bobimi na pwasa. Bino bavili tu Alain Makaya, Bachitembo, Balwemba, Bachikaya, bobimi na polele, bobimi na pwasa. Oris, bino tu bobimi na polele, bobimi na pwasa. Bokobatama na nsima Sassou Nguesso mpona boya koloba ke non, ezali kaka Sassou Nguesso. Kaka Sassou Nguesso, bongo mwasi na ye, mwasi na ye asala Congo assistance wana. Boti kokosa bato ntongo midi poko, kaka lokuta, kaka lokuta, wana lokuta wana. Projet de société na bino, projet de société ata moko bino osali oyo bato bamoni eza te. Kaka obuka lokuta, kaka kosala séduction, kaka kosala manipulation. Bino bozalaka na kati ya séduction, babikoko na bino wana ezali baséduction na bino. So bosali kindumba te, bosali séduction. So bosali séduction te, bosali manipulation. Bandoki. Sikoyo obimi na polele, obimi na pwasa, mokili mobimba sikoyo eyebi bino, bandoki ya Kongo. Bino balwemba, bino oteka bandeko na bino baza kuna na Libreville kuna. Bondoki na bino bandi lelo. Donc yo Robert Poiti, yo oyebi te ko bavili bateka bavili kuna na Libreville, baza kuna na Libreville, yo oyebi yango te? Lobela nani karma na bino ya Pointe Noire. Yo Robert Poiti, lobela karma na bino ya Pointe Noire. Bino bino to bopanza Mbanza Congo kuna, bino topanza, bowuta kuna na Mbanza Congo kuna. Histoire ezolakisa bowuta na Mbanza Congo kuna, bozo échouer déjà na kotekisa bandeko na bino moko. Botekisi, botekisi bandeko na bino moko. Eloko bino oyebi kaka mbongo, kaka koluka mbongo ntongo midi poko, kaka koluka mbongo. Mbongo eza makasa. Oyoki Robert Poiti? Mbongo eza makasa. Alo, loba nani bato histoire na bino. Bino owuta na Mbanza Congo kuna, oyo bino otekisa bandeko na bino na Libreville. Olioya kobukaka lokuta oyo le nord, le nord oyo yo nano omona te, yo nano okóma ata na le nord te. Kaka kobuka lokuta ntongo midi pokwa. Jalousie na yo oyo osalaka na bato wana sikoyo ebimi na polele, obimi na poisson, ozali a frustré. Lobela nani makambo ya tata na yo, loba nani makambo ya mama na yo. Olioya kolobaka makambo ya politike, ezalaka te. Politike na Kongo batika kosala yango te. Yulo atika kosala politike te, Masamba Deba atika kosala politike te, bo batikali mpe batika kosala politike te. Kuna politike ezalaka te, kuna ezalaka mafia. Ebandi nani na famille na yo moko Balwemba. Kuna ezalaka mafia na mafia, donc bakokosaka bato te ke kuna basalaka politike. Antoinette Sassou asalaka mafia na corruption na manipulation, asalaka manipulation, asalaka corruption, asalaka mafia. E bandeko Balwemba wana basala lokola Bagrace Lwemba wana, Bagrace Lwemba, Baandré ba Rodriguez Lwemba, basalaka séduction na mafia. Esili, ezaka séduction na mafia na corruption. Eloko bino oyebi, biloko misato wana: séduction, mafia na corruption, na lokuta, na konelela lokuta ntongo midi pokwa. Sikoyo bosuki awa, tozobelela kaka Balwemba, Bapambu, Barobert, Bapoiti, Bachibota. Bamakaya, baoris, tozobelela bino, bosuki miyibi.